ya Nasha Kimberly officiel. Et tous ont dit sous na invité na biso maman Pepito. Autre soleil na dernièrement. En tout cas, c'est que là mingi batinela biso pe ba question belé. Et tous ont dit sous na maman la biso auto ya sous ko solo là. Maman Pepito bonne santé. Santé bien. Merci vraiment, santé ça bien. Bana, papa. Ndako bien. Papa ça bien, là, c'est dans le jardin. Papa, moi, santé ça bien. Bana va bien et tout. Voilà. Ça, une famille même sur YouTube, en tout cas, on a CP le mingi. Le journal de l'autre, dimanche. Le journal de l'autre, date, non. Le 31. Dimanche 31. Voilà, on a CP vraiment. Maman a chaillé sous le tapant. Il y a maman naé. Voilà, il y a des konaye. Voilà. Aïe les sous donc pour nous servir vraiment bino donc dans un short na yeka obligé au yamba. Na pesi bino mbote mingi na famille na ngai. Na bana nga na sima na mariage. Zana na pesa na bakombo na bango mke. Eh, bana na ngai. Na pesa na bakombo na bango mke. Donc na bana na mwana nga liboso to na papa Kani na maman Gisèle. Bango mibale donc famille couple wete. Nazali na bana na mibale Alison na Olga. Bango couple makiese. Nazali na bana na ya misato pe ya suka. Na suki wana ba lolinga te basala biso déjà réunion. Nani yo ba ya suka te. Boso wa mtsi ba otelo mutele. Ezala pas il faut pas consulter bango. Donc ndenge za na bana na ya suka. Donc ça parfait. Na belle fille. Ana munu mo litoko. Ana munu litoko donc belle fille na ngai. Mwinda ngolo. Mwinda ngolo donc madame Goa. Bango couple Goa. C'est quoi y comme na Sephora. Na invité so ba tumi ba yebi Azaka te na reine. Azana reine mais azana un peu réservé moi minimum. Ba tumi invité Sephora. Asi toko. Ah oui, ngapi na invité. Asi kotika kaka. Mwana chatika. Asi toko bana. Ngapi na porter au ça. Je vous aime mes enfants, je vous aime. Après bango wana bana na mariage. Mais après bango naza pe na bana oya nga moko pe bazali wana nga liboso za na tour Solange Kingo. Na Francine Pousa Kizu. Bako basa boyebi bango oya mobali Dior Kingo. Donc na kanga mwa mobali. Ya Geneviève Kingo. Naza na Chancel Kingo. Glody Kingo. Naza na moko aza na Kisasa. Nathalie Pousa Kizu. Ndemo Francine Pousa Kizu. Donc ma Pepito, mère de combien d'enfants? Maman tika bazé belé. T'as tout na bana na oya yo ata bana. Bana nga yanga moko baza bango moko baza 7. C'est la longue ya maman. Moi na nga liboso 32 ans. Après ya suka 15 ans. Suka na bana. Na bota pinda. Tika na bota bongo. Ma Pepito biso tozongi sous lelo. Tozoki ma question. Dernièrement, tu solo là qui, je pense que l'émission est un mot plus haut à la télé. Vous verrez comme persévérance, patience. Tu vas comprendre que tu qui, en tout cas, c'est là qui. Dans le thème, on a abordé qui. Pour les hommes à Cambo, les Capenza, dans la communauté Nabiso. Ma balle est battue. Non seulement la communauté Nabiso, mais ça peut être peut-être pour revivre dans Cambo. C'est là qui peut avoir un sujet pour aborder qui mais nous sommes à lobby conseil nous sommes un peu plus ces gens maintenant nous y a vivre en outil biso peut-être vivre en haut à quoi peut-être conseil pour ça mais là oui mais mon avant ils ont attend ils ont changé moi ce qu'on peut-être au changer peut-être une seule attitude de on là ni campo mais au mona mobali lokuta na monokolo kwa likambo susu abi lokuta mama wana mtondo balikambo azola pape ndai na kombo ya Yesu amema ngambo mais lokuta mwasi alolingi wana akuta na mobali aza lokuta akosa nini Mama Nasha
Merci, nous merci pour la question. Hein? Et puis, la bosse, on a ça vraiment dans mon problème. Béatrice. Béatrice, moi c'est papa Aster, on a dit son papa Lévi, on a fait une beauté, on a fait papa Lévi une beauté, on a fait évangéliste, on a dit son. Voilà. Na belle-sœur, moi si na ya belle-sœur, pour papa César, dans la monga. Maman Solange, tu peux voir beauté mami. Bon, ça va bien. La sepelande ni bakamba penza. Voilà. Nasepela makasi vraiment nasenga nzambe apesa bango ka kimia apesa bango Saint-Esprit déjà bango. Voilà na yango mpe manasha na okende mingi te na obenga na osenga na yo so moye ezali toka ata miso te une seconde kaka po tosenga na Saint-Esprit parce que makambo oyo eza jeté nde tovandi boye toloba sujet mabala nga aloba toujours libala eza elomo très sacré eza très sacré nzambe moto apermeta yango. Sans cet esprit, cet esprit sera dirigé dans la yote pour te faire un conseil. Ils ont passé. Vous comprenez? Cette autre lomba, ils ont la ils ont la tête et on va peut-être avoir un sentiment. N'a pas ça l'émission dans un sentiment mon robot et abattu. Oui, il était tous à diriger dans cet esprit. Et tout ça battu le thème maté, bazokate to finga batute, mais ils allaient le comment que tous lomba pour na bazwa et donc il y a le tomba. Et quoi donc mettre beta masolo oyo mettre to te ya lelo ezate loko moko ke ezo quoi ngo ka pamala boye bat baso ngo loka koseka malamu atande to ndelo to bebisa ngonga na ngana yo bato ba ko yoka yango e ko ka ko apporter ata na couple moko ata moko kaka ata so ba otala biso 1000 personnes 500 combien soki ka couple moko e koki kaka ko bongisa na ko yoka na ko pour changer des actes à plaisir, il y a mis sauter voilà. Donc, non, c'est mon oka maman nacha. Attends, na kata mite na ngala nzara na yo so ko lo mano lo binga ngala pia mingi na Saint-Esprit ils ont fauté. Ils ont eu fauté. Donc, dès la 5 1 minute wana na muto akolinga yo kaso alinga kanini suna ndenge na ya prier le pour prier na prier pour na ngai na lobi que to c'est le Saint-Esprit dirige c'est tout juste pour 1 minute. Ok. Donc voilà. On a dit boy maman surtout une question que mobali waza na lokuta mingi soki qu'est-ce qu'il faut faire et tout. Nga na koloba eloko moko par rapport ya expérience oyo na mona on a mona ngai mona na compagnie te ngai nazomona na moninga na ngai amona ozala so mobali na aloba likambo moko boye oubien azobeta lisolo moko boye so toketala bango oubien tovandi ensemble et tout moninga na azalaka na tendance ya koyebisa mobali na ye moi j'aime pas les mensonges. Ce n'était pas comme ça. So mobali azoloba mo na contrôler. Ce n'était pas comme ça, c'est pas ça. Arrête. Oh. Mais il y a des gens qui ont seki. Et se répétera plusieurs fois. Pas mon nom. Mon comme ça, na poussa les paiements avec mon nom aussi. Na bi pour nini yo zara. Même so mobali na ba vandi na ba dinga na yeboye. Bazo solo la biso beto za koto na biso basi tozo sala biso ma solo. Yo mato ino ezala kana makalo habité. Ma copine. Ma chère amie, ndeko na ngai nayebi mutu na ngai bo mutu na sali nazobeta na liso na te nalingi na ngai te kokotaka na baje na ye ngabi quel jeu asalaka biso tokona comprendre te abi en fait
il a l'habitude de mentir tout le temps. Il ment comme il respire. Voilà terme ya bana oloba. Tu mens comme tu respires. Oh. Il ment comme il respire mais il s'habille moi il solo na zobeta. Ezaki bongo te. Ya balu son. Voilà pas ko ça na été que pona ayiba ou bien pour asala bo. Eza même so lisolo mo bo ya balu si kaka bo. Asala ngo na ndé na ye. Moi na bi no beta lisolo ndenge ezaki bongo te. Ozomona. D'abord, oui, il a l'habitude de trop mentir. Alors, na début, il y a les balles na biso. Voilà, mon ami m'a expliqué, mais les balles na biso, ça y est, l'habitude, ils sont à Gobi, bon, attends, il m'a côté, c'est na biso. Tout n'attend, mon ami n'a pas, tout n'attend, moi, c'est n'a pas. On va appeler la banane peut-être pour le bac. Oui, voilà, oui, mais en fait, moi, j'ai oublié, la bosse n'a pas mandambo, yo bêta kaka. Au moins, la banane au couvrir. Mais après, le monde que mensonge wana et comme qui ne loko et kokosa te na likamuko tozaki nango ka na raison lobaka ndenge ozalaki nango ka na raison nango simplement obakisi obongisi oambelire et tout ti moi ça monaka bino en fait tant na couvrir à chaque fois et eza ko ranger été yango na koma siko ko contredire même na miso ba siko mobali koma ko bangise koma ko bangisa a comment ça va le baka likamu boye loba moi ça za te sikoyo tina to comprenaka ke bato ba comprenaka ke mobali wana lobaka lokuta mingi bayaka kopesa ekombo bapesi ye bakomaka kobenga ye 99 donc 99 oyo tolobi na lingala 99 na français awa lopoto ya france babengaka 99 pourquoi 99 baninga na ye bato na ye bazalaki ya motozani babe ye 99 balandaki ete mpo na nini balobi nyonso ya bana kobimisa na monoko na ye ezalaki nyonso tout à vérifier la seule chose oyo bango bana kondima soki alobi donc wana etikalaki ezalaki kaka bonjour ou bien bonsoir parce que bonjour bonsoir akoki kokosa te leka koti c'est vrai apesi bonjour. Ozo comprendre mutu na niveau que na ba ninga na yo na ba tuna ba pesa comme 99 pour ba ebi ke lilobo lobi ya solo na makambo nyonso to obetia wa kaka bonjour au pesa ibatu yango les sincère tout le reste etikali ba comme il faut to vérifier faut vérifier ba yoki na bango yo mais il faut pas vérifier pour okosa nini wana pe bongo moi si PM sous pour na malgré tout ko ba bongo et gros appel d'un sujet de prière que moi c'est personne la personne au cause à mine les pères de mensonge c'est le diable non yo cause à mine aux moi ça dana yo cause à pour aller c'est normalement le côté zéro a bien été le côté zéro a bien été moi ni mana chana émission liboso to salaka to sala inga na na c'est so batali na sima na biso émission za zo de la télé na émission wana na insista ki makasi na insistaki mpe na insistaka toujours koyebisa bato nyonso tomoni likambo nyonso tu soki olingi osala na vie faut kosusie nzambe ata mobali na yo yango akosaka mingi ndeko na ngai yo moto tuni question aloba vérité te alingi kokosana likambo ezaka moto makolo mokolo yo kolobake nalingi nazwa décision wana bana kocontredire ye mpo natika nzela oyo yebisa nzambe apeso mayele na makasi soki akopesa mayele na makasi epuis nzambe asimba ye po achange acomprendre ke ngai nakomo contredire ngai mo mwasi nde nakomo contredire ye mpo lokuta wana eleki ezosala bien te nazo contredire ye te mpona nuire ye mais c'est juste mpona koremettre ye mpenza na nzela oyo esengeli avant osala likambo nyonso avant ozwa décision nyonso avant boasosaka nzambe wana na répétant mosusu wana na lobi susu na émission boasosaka nzambe na décision nyonso tu boasose nzambe oyebisi ye nsima obandi voilà obandi kotya makolo kosala action eloko obosala voilà nakata ota motema nacha ndeko na nga tant que ndeko na yo na mobali na yo wana ndenge amesana kokosa soki yo ozo continue kokotaka na baje na ye ya kokosa okuvaka ye aotika te soko meme ata olobi te oyeka otali ye ye moko alobake
mwana mwasi oyo so na continue na lokuta akocontredire nga na oyo basoni oyebiseli non à partir d'aujourd'hui omoni lokuta na loba nazala te so naza wana ka obe ata lisolo ata nini na banocontredire yo na banokoso parce que là ça va plus et comme eloko moko pas possible parce que soki mwasi akoma omona ngo mabe seke ekomi konure ngai moko mwasi lokuta ngo eza lisusu te kaka na baninga na bato mosusu ekomi mpe na niveau ya mwasi pa donc il faut bana kocontredire ye pas changer oui faut bana kocontredire ye eza ndenge wana sinon te c'est la mort sikoyo moko plutôt question nanga mibale eza soki mwasi azovivre na mobali na ndako mobali yango aza mobali na ye ya libala mais aremarke ke baza vraiment na incompatibilité ya makasi mobali wana aza immature ape na problème ya incompréhension donc bajara mibali oyo alanda nyonso ata likambo ya mokie fo bodiskitele yango ata do likambo ya mokie bajara mibali aza te nyonso oreproche yo mpe kutu mokolo wana bongo yo mokolo wana oyo osalaka nga boye nga nasalaka nini ebongo donc alingi reproche te soki omeki ye mpe azongiseli yo na likambo boye osalaka soki omeki ye mpe azongiseli yo likambo donc abisi na un mois soki tovandi bien ndeti mai boye mars mpona mars esili biso na 31 jours abi donc mosusu komonaka jour moko ya kimia 30 jours nyonso etikali eza na oka ya enemi enemi polobana te malgré bongo mama malgré compréhension wana acomprendre mpe bafaute na ye te akoya mpe vers yo te akosenga yo mpe pardon te akoseskize te donc so yo olingi oreproche ye bakole olikamo boye bongo yo so wana ntango osalaka boye donc yo reproche ye bongo yo mokolo do yo kozwi kando ve na po na ye pa ve na po donc jour pour jour ezaka abongo zela mama nasha nameka nango naolinga nayeba donc soki na comprendre bien mobali yango azalaka soki mwasi asali likambo ye asepeli te ye mobali mais arépondre na ye mwasi te alobi na ye mpe na mwasi te azozela ye mpe azongisela mwasi mabe moko boye ate bolobi o alobi likambo mwasi acomprendre bobongisi na ye te ye bareproche ye te ye soki oreproche ye kaka azongiseli oko bongo yo ndo oza malamu ngani na mabe bongo yo mokolo wana olobaka na nga boye yo so wana mpo osalaka boye estce ngai nalandelaki yo maloba kasi soki alandelaki maloba te ça veut dire mwasi lere asalaki likambo moko mpe ya mabe oyo mobali asepelaki te me mobali areprochaki ye te atikaki azozela mpe mokolo adiba ye asalaki ngai mpe nazela ngai mpe naye na kosala soki ameki mpo nayebise nazongisela ye oyo ye asalaka manasha baexemple eza nano ebele na kati ya baincompréhension parce que ya incompréhension ya incompréhension sikoyo soki ezali na cadre biso tolobi oyo ke ngai nasalaki mabe sikoyo ye azozela ye soki ye asali soki oyo koreproche ye ye mpe nsima ye lisusu manasha c'est que peut-être ngai nakomona ngo peut-être ya likama mental na ye peut-être eza eza 50 ans, 49 ans, à la âge moko likolo mais en réalité na mutune aza mwa mukie. Âge ça veut rien dire. Âge omoni sagesse yango nde moto esalaki mokolo mwana mokie akozala aza très sage pas nalobi intelligent te parce que intelligence tozwaka yango na place sagesse bobotama bato mingi bakonfondaka bango na so baza eza mpona kotyola bato te meme mosu amona so aza na badiplome minene ebele aamona okola ye asukisi mosuku alie baroi na biso baroi oyo totanga na bahistoire oyebi baroi oyo totanga na bahistoire baroi oyo bagouvernement bamboka na biso oyo bazalaki bauniversitaire te batanga na bango bauniversité te bazalaki na bwanya bazalaki na sagesse nde ekotambwisa oyo memo partout et puis moto aza intelligent abango mpo oza na eloko moko botama nango donc sagesse nde moto esala mokili mokolo kua eza yango age nga mpo nanga age ça veut rien dire donc mobali wana akozala nde aza na 50 ans abali mwasi moko aza très sage mwasi wana aza na sagesse alors mwasi ntango oyebi ke mobali oyo na bali aza na bwanya te aza na sagesse te ozomona aza na intelligence na ye mais aza sage te
mais yo oza na sagesse okokamba ye ti yebaka yo okokamba ye okokamba ye mais aninga te mpo bateti baza okokamba ye aninga oyoka te soki oza na sagesse na kati na nzambe okokamba ye okokamba ye kiteti ono eza rien mama nanga kiteti ono eza elote soki oza ka sage na kati na nzambe okokamba ye mais soki oza sage na kati ya orgueil esimba ta moke te zala sage na kati na bonzambe quand tu es sage na kati na bonzambe ça veut dire oza sage na kati na bonzambe na kati na komikitisa ozoyeba déjà ke oyo aza déjà na un mobali nanga l'homme de la maison donc ntango naye naloba nde na remettre ye à l'ordre il faut nazala na façon oyo nga na koloba na ye soki okende ye na ndenge ya bambolombolo lokola ye kutu aza nango kutu ya grave koleka yo bomemana bomemana donc zala nango zala sage koleka ye soki déjà yo mwasi ozomona ke motu makambo nazolobaka na ye aza moto ekopesa oseke déjà oza sage alors peut-être ndenge mwasi azomemela ye yango nde moto ezosala ke mobali azokoka comprendre te ezobota mobulu ezopesa mabe oyebi motu mosusu okoki koensegne ye mais sans oloba voilà olobi na yo te ye moko atalabi eloko mwana moso abeti oyo irapele nga eloko nasalaki mbala okuna malgré alobi nanga te mais na comprendre ke ayingoloba en fait eloko nyonso tout ntango ozosala ozoloba na ndeko no mutu obia mutu na yo kozalaka na ye mobali na yo mopanzi na yo eloko nyonso obia mwasi na yo eloko nyonso to ozoloba na ye eloko nyonso to ozolakisa ye eloko nyonso to olingi mpo esala mwa changement na ndako ndenge ozomemela yango so ozomonaka ezobotaka makelele donc changer stratégie ça veut dire ndenge yo ozomemela yango eza bongo te ezosimba te ezokota te changer stratégie. Après, on a sepeli côté mon lobby. Avant, on a déjà que ça la reproche il faut y banane qui moto on a na olingana mais la bakamo malgré incompréhension naïe, malgré immaturité naïe, mais c'est l'homme de la maison. Mais oui, ça demande l'humilité hein. Makasi. Ça demande l'humilité pour un homme correct parce que bah c'est une chose qui a tendance d'être loin dernièrement mon moto aligner libala. Alors on a quand libala et ça voile na ba yebanga ke non nazana mutu na ndako. Mais alingi ba makambo ko yakokuta wana te assumer pe ba responsabilité mosusu c'est la pe ba devoir na ye donc ça s'accaparer quand ba droit na ye. Donc ça veut dire que ya linga li a soso mais lingi salité a soso te te wana lingi te c'est impossible. Po ba mosusu ba bala na tendance wana ayi ka na bali boye nyonso za rose. Ouais, il était à beaucoup d'appels épreuve, nous reposons peut-être 9 ans, 10 ans. Quelle chose moitié, au moins moitié vie commune na bino ya ba. Les yeux ben moitié mobile. 10 ans pour un jour qui. 10 ans sur qui maman, 10 ans sur qui. Banda ne bandelo lingaka mutu na likambo no lobaka na ti boké na ngo peno bi bon. Obi que tu beta penza mbana ko fami na ye 80 ans il y a année à union en mariage mais à 40 ans oui wow 40 ans pena mobile akoma pena ke bon soka zimbongo na yabi bopesa mama na bino a gérer nga na lembi makambo bo mbongo na isoka ya lobi mbongo na nga ya retraite bopesa mwasi wana ye mo ka yebele na sala nango mais obandi nango wapi obandi nango banda bozalaki bilenge ntango ye makolo elembi azokokokele so bamagasin te na banini te atikeli so retraite na bamongo nde nyonso to géraka d'ailleurs soko na bamapango ne banda kogérer bamonaka ye mama bien aliaka monga mobali abandi nde kolie yango abandi parce que eza patience oyo bajeune fille ebele to toza awa bapoto awa batantine ebele bayaye ebele baza nango te yango nomoni Manasha, mais mission lisusu ka oyo nazoloba. Oyo muti ko lekolo. Nalobaki mingi bazoya mabala. Ba famille bazozwa tante ya ko éduquer. Bana ndenge nya okene libala. Ozoka mtu susu da ozoke libala ozoke biso ozoke ne kuna fungola biso zala biso tale loko bazo éduquer mwana mama.
tala ndenge otiki famille oyebi ndenge otikia we ozo comprendre mais baéduke ete ke libala ndenge okei eza bunda olonga ndenge okei mbeto na yo topesi mwana suka okozonga lisusu te wana bisaka bateyaka yango te soki omoni mpasi elekeli yo oye malembe epai ya mama oye kotuna conseil balobi te oye pa mama mpo ozonga oye kotuna conseil yango nomoni batata basi na biso mpe ya kala basungaka bana na bango na mamabala bana bayaya bana baleki na libala mpe boasungi yo tata basi mpe moto abongisa ozo comprendre ezalaka kala mais lelo ezala susu te mais lelo oyo na moya lelo mama Nasha basalela nzambe mpe bakoma kosunga na place ya batata bakoma kosunga na place mpe ya batata mwasi na bato bazalaka kala mpona basoi disant mpona nga namona na nga na okindoki te nga namona te mpe ekeya te ekeya te ekomeka kutu te mpo nga nakamwana ya nzambe nga namona nzambe mais bapaster bakoma kosunga bamama présidente ya baeglise mosusu mpe basungaka bato ebele misusu bazali ya mitema mabe ya okoyeba ofete okoyeba kaka mpo moto okoyanga so nake pa paster nake sambela na likambo nanga moko nakoyebisa paster mais avant na ya nakotala nanu ye mo paster attitude na ye comportement na ye façon na ye aviva ndeni na mwasi na ye na makambo nota naoyaka na problème na ngai epa na oboye te nga na basentimental te en fait donc nanga mpe fanatique te so namoni ata oza paster na ngai ata nalingako mingi ata oza mwasa paster na ngai ata oza mama na ngai ya présidente ya église na ngai tana so namoni mbeba yebake manasha na mashe na ngai mote mpo ozaka motu lokola ngai oyebika yebaka bato elonga batitre ezalaka na titre ndenge papa paster eza titre ndenge nga nazala na titre na ngai mama décoratrice voilà ndenge ezala batitre eza ebele donc eza titre ozo comprendre donc okokende mpe pa paster okokende pa mama église okokende mais tala nano moto anga avokende étudie parce que toyebaka bato bien te me na Saint-Esprit akoyebisa yo kaka mami oyo mpena conseil mo ntango oyo osaleli obebisi makambo nyonso te mais yo mpo oza mokolo na chatiswana basentimental na bafanatike tala bato ebele bakenda na baeglise bazalaka na bango bafana aza nde fani nde ya paster ou bien fani ya mama paster ou bien fani ya mama présidente fani ya mama diagonese ou bien papa diagonese babenga papa diagonese papa diagre omoni aza nde peut-être fani mais ntango oza fani te obike likambo etungisi ngai otelemi mpenza okei omona nani mo paster ou bien mama église ou bien papa église ou bien mama diagonese soki nani loko oye na ndako naloba oh mais moto oyo ayaka epa na nga pamba te ndenge aye na problème boye seke eza mpena problème il faut na traiter ngo na attention ozo comprendre voilà bapaster bazali bakoki koteyaka na makambo wana bakoki koede yo mosusu ma paster mpe akoki mpe koede yo parce que so otalobi nde namona ma paster na biso na mobali na ye etu baswanaka te bazalaka bien bon sikoyo ata baswanaka problème na bango toyoka bano libanda te mpo nini yango ekendaka libanda ofait napusana nanu mosu akoyebisanga stratégie nini par rapport ya oyo ya ngai naosalango mabe nazwa nanu bakopiaka ofait eloko ka ya malamu bon na mokusi sikoyo mokusu alobi na ngai alobi ayokaki baconseil opesaki koassocie nzambe mais ça fait bana ebele yango oyo donc ye na mobali ezalaka katikati ozotala teatre moko ezoleka na sba wa réalité donc eza ye makambo ovivre esalaki temps ebele babalana na mobali sikoyo lalala mobali aannonce ke en tout cas fo bakabwana parce que ye alisu na basentiment te mpo na ye bana temps nyonso bandaki kovivre telefone na biso na free ezaka 39,99 4 courant soko eye 62 €. 4 ndako soki mpe 700 ye 350 350 donc eloko nyonso
kati. Pour la nipo ni so mo cité. Banda bongo. Ah babana bongo me bandeli. Banda bongo moi c'est vraiment baka mais pourquoi je qui temps bana peut ko ça mais pour nango jusqu'à la fin mobali a joué l'occasion qui nango besoin a joué tard il y a 10 ans a yebisi que en tout cas ça sur le sentiment pour na été azoki mais après il faut découvrir que mobali c'est beauté na moi si moko boya mundeli. Voilà ça. Donc moi si je comprends bien babana yeli bala yena mobali. Les balinganaki mobali nde mutayaki na makambo foto kamola nyonso kati. Wana mobali azaina mukanda te. Moi ça zaina mukanda azokana sima moi si nationalité française. Azui une année na sima moi si. Pour moi c'est abotaki na. Azui une année. Ndenge azoki une année mobali ni kosala. Ba na kosala ne fuka kati. Mais kasi on alobi le balinganaki mobali azaina mukanda te. Azaina wote. Sikoyo le bazaina mukanda te le balinganaki. Mobali na récépissé. Il y a droit de travail. Il y a APS, autorisation, il y a séjour provisoire. Ils ont pas droit au salaire. C'est droit au salaire. Voilà, mobile ça ils ont déjà. Voilà, ça ils ont déjà. Après, quand on va dans un mois ci, il faut changer statut. A commis parents d'enfants français. Il faut dans un mois ci a commis épouse, il y a madame française. En fait, moto a tenu aux questions, a tenu au bien, mais ce qui m'a dit peut-être nazaki yo na yo kapena no litoyi mususu. Il faut que ma toyi mi balé. Pour nzambe temps la personne toyi mi balé, ko yo ka litoyi no côté. Faut to yo ka mi balé. Obi mabala mingi pe na poto wa et comment on peut ba contrat hein. Isso c'est ça un contrat. Je regrette beaucoup de dire ça, ndeko na moi c'est moto tuni question wana. Est-ce que les balles wana na ye banane? Ezalaki contrat dès le début. Donc ezalaki vraiment pena que les balles balinganaki ou bien soit mobali mutalingaki ye ou bien moi si mutalinga mobali au fait ezalaki nini? Il faut que pousse na nani, pousse na pas mobali déjà ezalaki na mukanda ozopesa autorisation de travail. Attaque ezalaki ya malade. Sikoyo aweleli pa kende kobala mwasi pozwa mukanda bota perdre mukanda non c'est un peu louche. C'est un peu vraiment peut-être les âmes sous moi c'est pas des défauts celle qui va yo kana monta ki na c'est même défaut faut na début quand il y a des défauts c'est pas machin. Mais to menga na ndimate ba to so ba libanda ba ko yeba na bien. Voici. Na mona ba yeba na bien. Zera peso ka test. Au moins so ki mo sta mobali bolinga ni film moi si na mobali so ki balingani. Soki yo mwasi olingi mobali ube yo mobali olingi mwasi ozaka na tendance ke suki wana epa ya mwasi eza erreur. Soki mobali na ko suki ka wana donc soki olingi mwasi na yo yo ko olingi yo mwasi olingi mobali olobi ke lokala na lingi ye et c'est bon le reste eza tout autour na ye na suki wana eza mabe so faut pas so makana émission oyo wana émission on alobaki déjà mana pesa ke eza mama nasha yo na papa gile bolingami. Bon, ça même pas 3 ans. Mais papa dit à Sali déjà, nous sommes au bas de Salaka. Tant que nous sommes pas en moi, si nous avons les sycamores, n'est-ce pas? Oh, mais parce que avant papa dit à Europe, ça va mourir dans ma camion surtout. Là, on est là qui. Yo, pendant que bête là été entourage na yo tout autour na yo, nous sommes tout autour na yo. Bête là été. Oh, avant de voir que maman na yo, maman Gabon. Ayebaki ke papa na yo aza envie ou bien pas ayebaki ke banoko no bazalaka ou bien bazate ayebaki ata même banoko bayebaki te mais yeso amone bike yo noka nasha oh master nasha moto yo master mobali na nga mobali ya mobali na nga papa na yeyo bongo te oh obi po ba caractère à moto est-ce qu'il faut faire na maman nasha mona ngala ndima ngote za lokuta yoka kasina symbole et ça lokuta archi faux. C'est parce que amour tellement lingi mutu et au lingi tellement mingi rendre aveugle pour amour et rendre aveugle ma belle na yena défaut na yo zo mona te
Mana chamuta aza capable de ya kobomba défaut na nyoso totalement nyoso bomba yango yo yebite. C'est impossible. C'est impossible maman na c'est impossible. Maman na c'est impossible. Maman na c'est impossible. Maman na c'est impossible. Impossible nini maman? Maman na c'est impossible. Non, c'est impossible. Pourquoi na le bien impossible? Parce que mutu to olingi ye soko lo yaona lobi soko suki kaka wana. Eza erreur. Okani miso nko mona makambo suste ya mabe. Eza erreur. Deuxièmement, tant on dit moto, il faut s'intéresser na eloko nyonso eza tout autour na ye. Il faut s'intéresser na passé na ye. Il faut s'intéresser na singa. Il faut s'intéresser na mo. Oh, tout monde attend na ba film ba meko na ngai. Au moins ba film mosusu so tala ba moto mbongo moko boye. Comme moto moko bazalika na mbongo te mwa moyen. Ba yeko lingelele mwana mwasi na mwana na ya mwasi be mwana ya mobali. Mais tata wana na mami ndele kuto atindi penza détective abana kolandela ayeba muto na yena ndenge ni na za ndenge ni na uta wapi za wapi pourquoi balandela ka dans ce qu'on rappelle okoyeba batu bakoyebisa yo déjà que garçon na ça bien mabene za muto ko parce okoka kuto bakamage baba na wolo bango na bozo za na ye mususu so za ba camarade ne emso bazo discuter ko ba camarade yo ça muto compréhension ye kutu yo mususu ozolamba no na ndako olamba bolingani sika aye na ndako epa na yo mpe boya mosusu yo okendeke epa na ye abengi mpe balingani master na ya bomi na nga koya osala mo eloko boya tolia baye boye sikoyo yo lokolo olingi ye kokanga miso te omoni makambo nyonso to bazoloba wana na bakamarade ne na bandeko na ye il faut olingi oyeba caractère na ye comportement na ye ozozela oyeba ngo nde na kati ya ndako bino mibale. Oh, maman Nacha, yo kana biso tango déjà baninga de baoloba bazo mela bazo lia bazo tala film obe bazo beta ba jeu yo ça va te compréhension beta masona ba yo wana masona ba décision te ça te compréhension tango déjà zo ka bongo yeba ke na ba master ne déjà baoloba bongo compréhension wana ko ya pe pa na yo yeba ngo bato au fait bato bakoma ko linga lelo balandela ka te balandela ka lisusu te na quartier na yeza ka neni na kola en fait na zo on na ozo la ka bémission on dit na ozo la ka awa non bato baza aveuglé olingi moto kanga biso ngala ka nga papa ringo la papa ringo ko linga ngai ya mona ka zo linga mwasi mais le mkola ya ka penza sikota nga na landeli ye isili na bise vana la bano bise yobu moni alaka kitoko mkola ya ka pana lati bien po tango na ba linga sap afungola pena alata ka suta ni ngota na mule afungola pena ba buta vana na kama ipe foto na sasa na danza na ngoko na kama foto che pena sisi pe koloba nesi yesi ko ya le na bimisele na kamala nyoso tu yesu ko amonika bi sili momi wa olinga ngati e baby mais là sili na sisi na lobi nga bi bon en fait ça fait au moins siko ndenge yaka awa matako kitozonga ka toke 3 mois ngoto ke 4 mois non yo kite obete nga ta lisolo nyoso to nga na lobi na yo obete nga ngote o lobi na nga ngopete to sala ne ka so 3 mois so 4 mois mais na yeba ki déjà parce que na ninga ki te na tcha mutu na nga na place moko boye et yela maso ni après na landela ki mais siko pona lokola na lingaki na rassurer na yebisi nga bi bon ko banga te problème eza boye to ke no boto sala na pesa ikutu na ba stratégie mosusu to sala mana chati na yebisi ko na 7 enfants nazana mwana nga ya mobali o nga na zwa na âge ya 2 semaines et pas maman na ye pona boko le ti lelo akomi na 21 ans maman Nacha na sala ki miracle ni la sagesse bato nde sikoyo bakoma soki alingi moto aza tellement aveugle mobali deja so biso petite sœur na ngai na kokangama na ye te leki oyo ngai nakangama na ye te mais soki oza na problème na leki no ça me concerne pas ndenge ngai nakoki kokota makambo ya leki na yo ngai nakotanga te bona mimanga na biso babi ntikanga na swana na ye na ndenge na ngai voilà na okende parce que leki na yo wana misusu oyeba bi nga na yaya toyokana te yaya ndenge aza na mwasi moko akuti kotika na zemi ti azozwa yo boye to eti yango namoike nga na ye toyokana te otali mpo bi voilà lokuta deja okangi aza moto nini aza moto mpo ya bondumba
okangi déjà oyebi déjà point moko mais yo pusana te ozalaka pembeni te ya bafamille na ye banini oyebi te ata bamaster na ye kutu moko ifo yamba ata mibale misato il faut yeba comme mama na chal mpo na ye moko boyeba te mais na bakamarade na ye na bato na ye na tout autour na ye soki opusani kaka avant kutu bokende na bafiança yo obimisa ye mpa baparent na yo na makambo surtout bosala ata 6 mois kaka bozalaka na ye obandi kaka kosinteresse tout autour ya ye soki aza motu ya mabe ya malamu te akimo déjà avant akokima déjà avant bokoma na bapoint oyo bato oyo bakoma nango mpo aloba mwana moso akalinga déjà avant aza oye surtout akopesa komba FBI aza makasi na bankete bato banketaka lisusu te eloko moko linazimu te ekangi ngolo na bapoili na ye afati ngolo nde akangi yo na bapoili na yo mais non. Ah ouais. Donc par là, moi si je comprends que le bateau, bateau on a le droit à découvrir Mibali Nandako. Et ça parce qu'il y a besoin qui tente. Voilà. Azaki tellement aveuglé. En fait, Azaki aveuglé. Après ça, ou bien ba master ba bana ko boka ba makamu susu. Ba camarade ou bien ba ndeko na pe mususu mo ba baza se plaindre de ba comportement na mususu. Yo ba na mo na ko teta na ngo teta li bango. Mais non, yeba ke makama ba ba lo ba o mo na ngo. O mo na ngo parce que ça y est. Eza ndenge na ye okomona yango en fait bosala banquette na basi na mibali ntango olingi mwasi olingi mobali zwa temps ya koexamine tout autour na ye eloko nyonso tu oyo eza tout autour na ye kolekisa yango te kolekisa te yo okei peut-être epai ya copain na yo oyoki papa na ye azoloba oyoki mpenza ke na ndako na lupango na bango na ndako na bango bazoloba yo pena ndenge oza wana olingi koluka mosala te po okende kaka ekoko mosala boye il faut kanga napesa otike il faut nga napesa boye yo ovandi kaka oyoki olobi wana na papa nanga alobi na etalinga te mais en fait papa nde azoganga bongo parce que ina na mare yebaka eza oya mpe na ndako akomema ngo alinga ane mosala te akende ane koluka te déjà na ndako na bango balobaka déjà papa nde abandaki kose plaindre eza mpe na lisolo motan olobi bongo te elingama pepito mobali moko basalaki ba système ya kobelela kaka nde ezala mwasi zemi baluki mwaye kote kuna mwasi azwa mpo na nsima mwasi mobali aprofite mpe na nsima mwasi wana lelo bakomi na bana jusqu'à entre 3 ou 4 na mobali wana mobali alinga mosala te donc chantage na chantage donc mwasi so abandi kaka kobooste ye me yo nga kutu nakendaka kosala kende oluka ata mosala oke kosala po to me ya kovivre ata na mwa équilibre akendaka donc alingi mosala te jusqu'à ce que akomi osala mwasi ya chantage koyebisa ye so ocontinue na oke koloba kuna na ndako kuna ya mindele wana kuna mpe na préfecture ke oyo azala ya ngai oyo azala nga ndenge mwana oyo basalelaka masolo ya liboso azala ya ye mais eza nango likama mabanga te ye yango mpe likama mabanga te soki alobi nobongo mama ngai nakopesa libe so moni mobali aofa chante oke mwana wana azalaka ya ngai yo okendaka kodeklare boye na boye mpo chantage wana esila yo moko moto mo ndenge oza wana soki moye ezali zwa avocat yo moko zwa mpena avocat oyebisa avocat naa na problème moko très sérieux nazalaki kovivre na 2 copains na moma boye lelo nakoneli zemi nakanisaki zemi yango ezali ya motu songolo nzoka nde ezali ya motu pakala naye kodécouvrir yango nde apres motu wana sa deklaraka mwana mais zemi ezaka ya ye ta sa deklaraki mwana omoni sikoyo mobali na ngai na ndako azotyaka makelele yebisa avocat qu'est-ce que je dois faire avocat koyebiso qu'est-ce que tu dois faire mpo nde ya okende na préfecture donc akuta déjà makambo ya avocat nokuna esili ambali na be yango nalobi na ye tu fais ça zo avocat exposé eka wana ke na moment moko boye bana kovivre na 2 mibali ozalaki na wana ozalaki mpe na oyo wana azalaka ya yo me akendaka na ye leba ye kozonga wi bosali bamasolo okwelaki zemi me yo na mutu na oyo yebekaka zemi ezali peut-être ya oyo wana nzoka nde motu ya kala nde motu likolo lisolo yo kozoka zemi opesaki noka na motu ya kala oyo wana ya sika wana opesaki ye zemi wana adeklare mpe mwana makambo nyonso to ozwi mpe mokanda wi ofanda na yo nde par après oyo komona ke non masolo yango eza bizarre eza mpenda ya ye te eza mpenda ya oyo donc peut-être basigne ya mwana batrace makambo nyonso to oyebisi mpe avoka olobi nakendaki mpe pa ya moto adeklaki mwana nayebisaki ke mwana aza ya yo te na se trompaki aza mwana na yo te
mokolo mokanda moto wana mosusu ata apesaka mokanda asaleli yango problème te mobali nango akomosala yango problème soki aza na bapreuve ke bopesaka mbongo yake mokimisa bapreuve parce que nayebi ke bambongo wana mpe bapesa yango basala yango facture te ya na facture te mama abangiso pamba keno mona avocat bosisa problème wana bosali problème bosali courrier oyebisi mpe moto asalaka bosalaka na ye masolo oyebisi mpe ye bosali courrier tutu mpo ose protéger lia boko se protéger soki oyebisi eluka mosala boyo oyebi tu le mets dehors ah mais oui te aza mobali na mais comment okosala mwasi no chantage mama nasha tosonela mbongo tosonela makambo mosusu mais yo banosalaka chantage ke nofundo na mbila moto deja azofundo na mbila atio deja mbeli atio deja mbeli aza mobali mabe mama ata lelo bobongisi ata meme bosi bobongisi na bino ata meme makambo yango esila kende komona avocat mpona otya baperimetre sino te ndenge azosala wana mokolo mosusu osutuka donc yo dia déjà livance kende mona avocat solola na avocat problème wana solola mpe na motu oyo adeklaraki na mwana osololi na ye olobi c'est vrai que peut-être okozwa courrier boye na boye toke pa avocat na nga mona azofuta osali otie baperimetre nsima le ya okende ata me babenso na préfecture olobi voilà nakendaka déjà problème mpo na cas oyo voilà oza protégé obi mboko so oza mayele te mayele soki eza o te banotourne ka bongo banotourne bongo boyeba te na banda wapi nasala wapi nazonga wapi zala mayele ntango déjà osentir danger na mosika zwelango précaution a mobali mabe koyebisanga mpe ete so nayebi ye koyebisanga ete mpo oyina na nga ye aza mobali mabe komo kofuna mama bana noke ofune na mbila yo ndenge ovandaka mwasi wana asalaka ndesa parce akebo non te wana kutu nasiliki nango makasi bana nasilika te me wana na po yango nasiliki mpenza nasepe nango te eza question moko esalinga mabe eza problème eza te mwana mwasi ke nozwa baprécaution va voir avocat aza mpona défendre yo ata oza criminel avocat aza wana mpona défendre yo bato mii babanga avocat pour rien en fait omoni avocat ata obomi mutu avocat kodéfendre yo parce que aza avocat na yo akodéfendre yo ka oyo osali obomi mutu te oa criminel te ezaka erreur osalaki eza erreur kende bongisa ngo na avocat na yo ozwi nango baperimetre bongo ya otala mais non ma chérie soki mpe ma mama soki mpe ma tantine soki mpe ma petite soeur soki mpe ma grande soeur kende ozwi nango baperimetre va voir un avocat depuis qu'elle est mariée na mobali na temps ya communication sexuelle na ntango aya na suku kuna mobali lobaka ye abanda sokitaka ye mobali soka na posa ye akosala mwasi kaka soki omeki kaka alingaka te alingaka te alobaka nini ye alembi ye aza na posa wana te tikanga na vanda kotungisanga pampamba donc alinga arejetaka ka mwasi masheri na ngai makambo mosusu ezala nango ya bangoma te des fois nakati mongongo mpo baka oyo nasi napeselango batoli ebele kutu moni makambo mosusu mobali nde ayaka siko bato mibelango mpe mingi bayaka lokola bamilitaire aza na armée aye kopesa ordre epuis ye mosusu kutu mpe ayebi na ye te ke babandaka yango fo banda nano opesa moninga mwa elengi mwa posa nsima bokende nango mibali mini bayaka kaka ye deja se bongwami aye kamba moko alingi kamba moko akende akota ne kaka bana bo eskizenga mpenza mibali mingi bayaka bongo wana mpenza aokanisa neti aza na zamba eza yango problème te moto modele wana ko omoni kaka ndenge yo osimbaki alingaka na ye te yo mpe mokolo mpe ifo ozonsele kaka dayeka boya na ye nga mpe na fatigue ezala bamibali mosusu bana tendance ya kozwa basi lokola bashose wana considération omona mwasi lokola joue na ye moko ntango ye aza dans les besoins mpo so oza moto mpena normal mwasi na ye oyo olingaka yo rejetaka ye mais ntango yo oza na besoin donc
baide batata mo bazana nango ya kala batata na bakongo wana ya bamitema mabe wana makasi wana batata bakongo te bazaka partout wana batata bakongo zo bazali mitema mabe bapapa bangala bayaka na armée batata bangala bayaka na ye commandement bazaka nango mosko so couple mo na ba hygiène moi ça oya na jeune lelo ko simba te moni jeune oyo so ba bito bazar ya na nginga lo so moni jeune oyo aza na comportement wana ezali na simplement que akola bongo amona ngo kuna pa ba parents na ye aliye pa memi yango amona ngo bongo ye pona ye aviva amour te aviva ngo te azamona kande bazo sa mama bo azomona yango na ye pa memi bongo abiki mama banga zali na mo ya koloba te donc ye pe so abali mwasi na ye mwasi akozala pe na mo te mpona ye eza bongo ozomona donc moto ya modele wana mama nanga oza na bitumba ya makasi ya kobunda il faut oassocie nzambe kaka epui obana kolakise sagesse kotisa sagesse na bonzambe na yo omoni bonzambe na yo omoni sagesse na yo okotisi bonzambe na kati po soki elongo na brutalité esimba te mais il peut pas me boya na so ya ye pa boya moi te mutabongo il faut oyeba koboya yango sagement so ezate ke ye otenga pe na memi te izala sage makambo mosusu na oza limité ya koloba po ezala lega so nga fula na baboloba eyango nakolaki vobe motabe yanga na privé epuis na remarkaki na numero oyoyo yanga oyoyo awa bobongisa numero ya mapepite ubie balekisaka ngo omoni elekaka liboso wana elekaka na mapepite numero yango benganga na privé na oyebiso alon ya large comment komema ngo mpo asona bina loba eza dega ya dega makasi mpo bana moke mpe bakolanda biso to eza trop dega mobali biso mona ofutisa mwasi eloko afutisanga ndenge mwasi mpo aza peut-être na mokanda te aovanda ndaka mobali moto osalaka mwasi eza na procédure aozela mokanda ofuta telefone nanga mwa incompréhension mo ezalaki mwasi azi telefone abandi na se ofuta telefone nanga so ofuti telefone nanga te leo olaa na ndako te mpo eza ndako na ye donc mwasi déjà aovanda bome nanga mwinda na bido baremarke azosala nga façon azotraite nga donc mpo naa na nsima na ye oyo eza normal mpo aza na mokanda te mais eza bongo logique des choses mwasi afa na nsima mobali na baafrike wana basi banovana na landaka mibale siko mwasi oremarke déjà mwa mobali ndira azomaltraite azotraite bien te nyonso wana kapa ozala na ndako na yabi il faut mwasi azali na mbongo mo boye apesi ye mbongo ya telefone abima yesomba telefone mpo nayebisi yo lelo kolala na ndako te mwasi mpe azali na ndako na ye na mwana moko ayaki na ye libala ye na ye babuti mwana moko apesi ye mbongo abima mbongo ya telefone yango mobali azwi mbongo po akende osomba telefone akebongisa telefone na mwasi ababa na se oyo etikalaki atie na pushe moto mpe bakende na ye asignale abi te abongisisi yango atikali kutu so na 80 mwasi mpe tanga akoti abi opesanga telefone oyo nga na bambaki opesanga ona bwatyango abi te obwatyango te naza nango besoin incompréhension so okonzi kotyanga makeyelo kolaa libanda manga shaloko liboso na lobi omoni tokoma na tendance mingi kaka soki mwasi na mobali balingani moko oyo aza na mokanda te akomi na tendance ya akomi victime amikomisi victime na likambo nyonso tose parceke naza na mokanda te ata bagangeli ye parceke naza na bozangi akomi victime na olobango na bavole mwa ebele omoni na ntango ya kala nde ezalaka bapapa ya biso na mama biso bazalaka za mosusu baswani babundi baswani omwana mama na kanda na zuwa azwi pene mosusu libanga bi eloko moko abeti mpe na paraprise ya papa ya voiture paraprise mpe elali oyoka papa alobi voiture oyo nakumba yango lisusu te ti mokolo kobongisa yango
est-ce que maman ntango wana azalaka na mokanda te anatanga kala bapapa mpe nanda futela mama. Ah oui. Oh oui. Maman asalaka pe te osali bêtise banoko na wana banani baya ofuta ti yo panzi nini tele peut-être andako opanzi yo misusu mutuka mobali otoboli yango bapine tite kwa ula mais non omona pena mobali misusu mpona punir yo mpona pekiso mpena likambo ozosala mpona éduke yo mpona yesaki bino ke mwasi akoya na comportement na ye mobali mpe akoya na comportement na ye bokovanda esika moko ekozala pasi sikoyo ifo boyeba ke oyo ya mabe ifo na éduke yango eza mabe komo ekoswana mobali ozwi telefone mobali opanzi yango na mabele ase normal mobali wana afutisa yo afutisa yo oui oui c'est normal afutisa yo oh sikoyo soki aza na mbongo te moni ndenge abalaki wana so azali meti na baafrike wana banini mobali wana aza capable ekota mbelisi mpe bafamille na yo bavandi acapable aza na droit ata omonaki eloko ya mabe luka ozwa preuve na yo ozomona sikoyo soki oyaki pembe na mobali namoni eloko oyo boyebe na telefone otala boye mobali amoni deja ke yo omoni yango epuis olakisi yango ozomona malgré akowangana me na conscience na yebi ke mwana mwasi akangi nga deja ke ozopanza opanzi telefone mama nasha le tozala bana mike osali likambo na ndako mama agangeli yo abeti yo apesi yo mosusu biloko aolia fufu boye fufu ozwisa na biloko pointango pwa ozoyeba makambo yango sikoyo yebisanga basala nini voilà eza pareil oye na sale éducation na yo omesana kobwaka bafufu na ndako na bino balobi no likambo panzi obwaki obebisi oye nango na ndako ya mibali mobali wana efa éduke yo sikoyo soki baéduke yo te sikoyo ntango baéduke yo ale ose victime sikoyo parce que ngai nazangi mokanda ya mwana eloko ngai nakomona kaka mabe lokola mobali alobi me soki obongisi yango te okolala na ndako te ape na dro abenga na yo olala wana te me abengani abwaki bilongo libanda te ayebi so bima na ndako na nga ti mokolo oya kotrouve solution oyo abengani yo me abengani abwaki bilongo no libanda te aboyi yo te apres alobi na yo kende me soki alobi no kende mwana oyo oyaki me na libala na oyo oboti batikali na ye elingi oloba teke aboyi yo elingi oloba kaka ke azopinir yo mpo otika comportement wana c'est parce que peut-être emo akangaki bana anakenda bana na ngai ba vas-y va avec tes enfants tomona yango mama nyonso makambo oyo botika kose victime ndeko nanga mwasi boni boyeko tika kose victime parce que tomona yango mpe na kisasa ngai namona yango camarade na ngai camarade na nga mama na bango badaison de carboy apanza bamini ya mobali na ye voiture ya mobali na ye elukela ye problème mobali asala yango mpena problème ko mobali mpe moto azalaki na mabe mais ntango yo ozwi tort na raison na yo okomisa ngo moko na tort omoni okomi na tort oh mais mwasi azali na mbongo abongisa voiture noko ya mwasi moto abongisa voiture bomo bofana te bosani bandeko nemo deja bapesi faute osali mabe tala moni likambo wana asali abenga ta kaka yaya na ye moko oyo aza sincere alinga leki nyanga mwasi ayebisa tala ezalaki boye ezalaki boye ayebisi tosali mabe nde opanza eportable aoyebisango mobali ayebisaki ye kake voyage baokutana na grande sœur na ye na mboka moko boye en réalité akendaki kokutana na ndeko na ye te akendaki nde kokutana na mwasi autaki na mboka libanda mwasi yango aza na mwa bapossibilité akotaka poto ntango nyonso bavandaki na hotel na piscine banini do bafoto bavideo tout akutaki na telefone yango abambaki na ndenge akanda kasi abambaki na ndenge akanda kanda mpe feza na limite ko mama sikoyo mobali sikoyo na ndenge akanda nde obambaki ebe na kanda beto atobolo liso moi ndenge baopesa mobali futi kanda nini wana koosala bongo okomprendre mais yo mpe mwasi ata oza na kanda zala na limite na yo kanda nini yango megere yebaki ata naza na kanda eza na point ngo na kokoma te mpo mobali nanga alinga yango te elingi oloba teke okomi na kanda odepase baborne na yo parce que oza na kanda mais eza sala habitude mama nasha moi je condamne ça eza sala habitude est ce que ye aza mwasi liboso peut-être akuta biloko ndenge wana na telefone mobali na ye
na lobby mukuna kutu na répétant ba publier mukuna na ba toi mutakala mukuna partout to yo keta mwasi na yema mama nesa possibilité oyoka ngo na stage avec la TV c'est pas ni ni moi moi na kosa la stage te kasi na kosa kana nda kuteza ka téléphone de kaza panze kala na kaka non maman non là c'est nga la personne faute ndona mwasi na non beto na bote non asali mabe raison na yo zaki nango au père de mbala moko tela siko bakoma baba biso bana ozomona au père de raison na yo tela maka mususu na ise bino za guerre te eza bitumba te ya beti sasa napena beta non ya yena soki B52 nga na yena missile oh mais beaucoup même na terrain nini wana non okosilika na yo manifeste toi autrement hein oyebi déjà que oza na bacrise na yo ozala na mbongo te mobali moto azofuta nyonso asa ok opanze sur téléphone ndeko mwasi boni leko alie mpe mbongo yango na nko alie mbongo na nko sikoyo ozala na mbongo to ozwi mbongo wapi yango bafuta téléphone kama mbongo na ye peut-être ya bapesa ya bacourse aogere ndambo mais voilà sikoyo yango na omoni ke mibali mosusu balingaka mpe te soki obakiselaka basi na bango bambongo mpona baacte wana yo lobi kozala na mbongo te mais tu arrives à kobimisa $300 300 euros ya kofuta téléphone et à français qui était à mon avis pour futa téléphone na ngati est-ce que mana chose comprendre comment oloba no na comprendre yo lobi kozala na mbongo te osalaka te nga sikoyo nayebi so futa téléphone ezalaki juste mpona pinir yo obimisi mpe mbongo futi fako futa noka te fako bimisa no te osengi ka pardon oluki bato bayemi sato oye kobondela kaka epuis bayebi soki ya basi mozongo nango te sili yo bimisi so mbongo futi yo kosalaka te donc en fait tu veux baiser qui donc naloba noko mpena ya terme mwa bana bakote donc oyosaka na molimo sikoyo ya nani donc ozalaka no déjà na bambongo azalaka nde mama nasha napesi yo exemple art mama pasoli par rapport ya mobali na ye mobali asiliki ozo comprendre asalango problème noko na ye moto aye kofuta nsima babenge matoi mais yo bimisi mbongo na ndenge ofuti nsima olobike nasalaka te nazaka na mbongo te sikoyo ozali na 300 euro bien 200 euro ndeni en fait olingi obeze nani non toza kose compliqué biso moko eza nango compliqué te toza kose compliqué biso moko nga mobali ayebi ke nasalaka te nazalaka nanga mpe na mbongo te nabebisi eloko na ye ya monene na kanga na zuwa na ile na ye kozonga moto natali mpe nga bi quelque part mpe nasali mabe koma na kobebisa tele eloko ezosunga peut-être biso nyonso tu ata namonaki lulumwa mobali na ngango kuna ata soki ndenge ozomona bon nasala mabe me abi nga nafuta so mpe nabina bimisa oyo naza nango amona nga ndenge akomona yo ndenge obimisi mbongo ozaka na mbongo te omoni soki mobali wana kuta aza bien so ngai ndenge ka obimisa lisusu naluki donc na apesi ozwi makambo ozwi makambo mobali moko abengaki na yo afutaka ndako apesaka mbongo abiloko akolia afutaka mutuelle maintenant mwasi baoyokana te mwasi azoba kaka bambongo oyo azosala wana eza insuffisant mpona yo fokoloba nini alandaki biso na émission oyo tosalaki alobi afutaka ndako apesaka mbongo biloko akolia afutaka na mutuelle ale bacharge nyonso etikali mama moto asalaka mais mwasi azolobaka eza insuffisant sikoyo mwasi azoloba eza insuffisant mbongo yango mpe il faut toyeba tanyesomaka mosusu oyelaka ngango bien yafutaka ndeka mutuelle apesi mwasi nalobi oyelanga bien na sensi nini omoni bakalkile mosusu nde tooloba boye ndenge olobeli afutaka ndako afutaka mutuelle napesa exemple boye mobali basalaire nde variaka akendaka na ba 1800 akendaka na ba ya pas longtemps lelo kaka na ntongo mwasi na otolakisa ngai facture dayaki nolaso nini yango atindela yenga mwa fresh 2400 et quelques euros mais na dépense oyo azosala lokwa ya ndako mobimba naloba eza 800 euros dépense eza na osala mobali oyo apesi mwasi peut-être la charge mutuelle
biloko ya kolia na ndako 800 €. Sikoyo après les nyonso wana atikali nango wana ya ye aosala nango makambo na yo asala po mwasi ayebi si moi je comprends bien bien mobali asalaka mwasi asalaka bamisalaka ya tantôt plutôt santé dérangeara ye asalaka penza te donc sala moko ya mokie ya moko en fait mobali soki nde olobi na nga mobali aza na basalaire totyaka 1800 totyaka 1800 totyaka 2000 te 2000 peut-être abeti ba sup aye mosusu asemaka mosusu bon totyaka 1800 salaire na ye vraiment après mwasi azosala po azwa combien à peu près ba 500 azaka na ba 500 €. Ba 500 €. Mwasi so azwi 500 € aza na ressource mosusu aza na balocation ya bana donc à part 500 € na allocation esili bon aza mpe na bana combien tokota mpe combien na baressource ya mwasi donc mwasi so ozwi mwa 500 na ye na balocation na ye azwaka wana akokoma mpe ba 1200 donc so totie mwasi aza na 1200 mobali aza na 1800 ok donc siko mobali lokola aleki na mwa 600 mwa boya likolo d'accord déjà kutu déjà mpo na nga mwasi so aza na 1200 mobali 1800 mpo na ngai ye naomona déjà 600 na likolo il faut ezala 600 mwa fo batianga na compte commun compte oyo ya bango mibale mpo na ngai voilà oyo eza na kombo na bango mibale batie wana mpo na baprojet na bango après mobali atika na 1200 na ye mwasi mpe atika nanu na 1200 na ye nsima tokei sikoyo masolo yango ndenge ezali omoni mpo na nga après mobali akofuta ndako combien 800 € asali badepense nyonso oyo ya ndako oyo mbongo ye abongisi apesaka mwasi 800 €. ndako apesa ye 800 € si 1200 aotika lokwa na 400 no bon 400 wana mwasi sikoyo alobi bao lokwa otie deja 600 koto tokanga miso nano peut-être na 400 na otikali nango akololaka natindeli peut-être mama na nga ata mwa ndambo boye na boye mosusu nga mona tikali nango ya ngai moko bo namela ata mwa koka na nga oamela te eza déjà c'est bon omoni likambo na lobi déjà esimplifie déjà le tokende na mama le ozwa mpe 1200 na ye donc toloba bien totikali na courant mai gaz assurance ya ndako assurance ya ndako so bana assurance ya ndako mama telefone mama mwa bana ana mpe mwa batelefone bacrédit mama mutafuta mama afutaka mpe crédit na ye moko mais so totali bien ata alatisaka mpe bana nyonso kaka na mbongo na bakantine ye moko mutafutaka so totali mpena bien mama mpe akozwa na 1200 asali ne mpe badepense ya papapapa akotikala ye moko mpena na ndenge na ye akotikala ye mosusu mpena ye mosuka mwa 100 na ye akotikala nango ka 100 pamba sango mpe so atikali nango loba aza na dépense te ya kosala na kati ya ndako poso ekomi ke ifo na change mwa rideau na change badra nasomba mwa fleur awa natya awa nabongisa mwa esthétique ya ndako mwa tapi esimba so te mais soki déjà baza na compte commun oyo nalobi ke mobali akoki kotya balongoli ata 600 nano donc bakokisi nano basalaire na bango 1200 le reste ya likolo tolongola totya compte commun mwasi abana ozala na mwa kimia parce que ayebi ke projet nyonso to tolonga tosala mbongo eza mais ye elobi bongo mapikene na mibali mosusu alingi mpo basala eloko ensemble ye aza na salaire na ye azwaka aye apesi yo peut-être mbongo oyo ndenge nalobi ndako mwa ndambo biloko aolia mwa nini awaya mosusu kaka na 150 yo mpe yaka kotya na compte mais compte yango ye msi ye nde mitenge na ye kofungolama il faut bazala na compte commun parce que déjà lokola baza na boyokani mpe na kati na mbongo il faut bozala na compte commun so boza na compte commun yo okoki kotalaka na kati nga mpe nakotala na kati nani yango azwi na sale donc nga mpe nakokokende okota ye mpe okokende okota c'est bon quoi compte commun eza bien ezali compte moko bozosala projet ya bino mibale parce que mosu nde balinganaki nayebi nanga te peut-être mobali balinganaki banda kisasa banda awa banda wapi nayebi te mosu mobali peut-être aza na babien na ye mosusu avant
ke balingana na ye ou bien mwasi mpe aza na babien na ye avant balingana na mobali ou bien chacun na bango mibale na moto aza na babien na ye na point na ye wana ezali babien moko tokute ezalaki ya motu na motu sikoyo ndenge toye il faut toyebaka ndenge togere tosangisa yango ou pas so toboyi mpe yo ozala na oyo yo ya liboso nga mpe aza na oyo yanga ya liboso mais sikoyo il faut totambola nga na oyo elongo tozala mpe na projet ya ngai na yo il faut tozala na compte na biso commun ou bien tozala na lisolo ya ngai na yo mbongo ekotikalaka likolo kote na yo kote na ngai so moye ezali tosangisi no ale tokei so totali bien mama Nasha mo nde tobeti mwa calcul simple mobali so atikali na 400 moko pembeni mwasi atikala na 100 mwasi sikoyo so mpe aza na bandeko na kisasa ata alobi ayede ndeko na ye na 100 wana omoi teke ezaka pasi ekokaka ata eza mokili mais tandis ke mobali otika ata mwana 400 ozomona papa na ngai zala ata na motema ya bomoto zala ata na motema ya bomoto mpo ani motema makasi boye na etre oyo yo ozobengaka mosuni na yo kozala motema makasi te c'est pas bon parce que nakopesaka exemple ya mokili nalobi c'est pas bon parce que soko otali bien bacommerçant mingi bato minene mingi bato oyo basala makambo minene mingi na mboka oyo baevolue na makambo na bango na baprojet na bango oyo baevolue na bacommerce na makambo ebele ntango aza na mwasi na ye obi ntango aza na mobali na ye soko asocie moninga na yo te biloko no banosala ntango moninga azolela banosimba te nanga mpe nabakiseli yo libaka ya ekosimba te nabakiseli yo mpenza so osala ya bongo yebaka ekosimba te. Ce n'est pas bien. Donc, pour me faire un exemple simple, tellement de pauvre maman Hollande, n'a pas de pauvre pas sa koufa. Maman Hollande, vous avez bien manqué na bonzambe. Tant maman Hollande a bien na bonzambe. Papa Hollande a moni musala muneno maman Hollande azo sala. Ya solo na kati ya ilanga ya nzambe. Osomona basali bazate bazakaka ya kokokate papa Hollande atikaka nyonso po s'associer na mwasi na ye. Le batambola ki na kibomoko, bomona ba evo basala. Bomona yango ba ministère na bango mona nde batonga na l'église batonga na hôpital batonga na makambo ebele parce que basimba na kimwasi na mobali bakendeki liboso ozomona na pesa sous exemple ya bibale na kena mona bonzambe mpona bo so na bino tanga na bino na ndenga kibomoto boye ekozala large eza ebele na kena deuxième moto lokola na pesa exemple lokola ya Lombongo na papa Christian Lombongo abengama mais c'est pas son mari hein mais mobali na ye atika nyonso po soutenir mwasi na ye tala sikoyo oyo basalaka malgré papa wana mpe toyokaka azala moto bameba mais Lombongo toyokaka yango nalobi toyokaka est ce que naza na preuve nanango te mais toyokaka masolo les ont dit en tout cas maman nda osoki ekomela yo kotenir nga rigueur te bato bayokaka na bango masolo eza ntina internet eza soko obeti moto oyoka ezali nango toyoka malgré toyoka yango tomona place te ningisa ministère na bango ningisa vision na bango non osomona parce que batie na nzambe na kati makambo na bango basimbaki bazotambola sikoyo yo mobali olingi koasocie mwasi na yo te yeba koza na libate ndenge ozala esimba te nga mpe nabakiseli esimba te esimba te omata okita esimba te ovanda mpena olobanga tebita lokanga ifazonga na émission mpo alobake na longo li malédiction wana naza nanga motu pamba me nayebi so kolela ya mwasi na yonga mpe nabakisi kolela nanga likolo esimba te mais non mpona nini biso basi so tozosala eloko tosala ngai mama Nasha moni mosala nasala ya décoration wana eza mosala moko makasi eza pasi soki lelo oyo so totuni masere na biso tosalaka na ye tosambelaka na ye epai ya papa Levi mama Nati so totuni mama Nati mosala moko pasi mama Nati kutunga kama za makasi asali makambo wana nyonso tosima bomoni epe na église mais moi j'arrive pas eza makasi mama mpona nini bomonaka papa Ringo asassocia na mama Nati mpona nini bomonaka papa Ringo asassocia na ngai oh mais ngai mpe nde nazwaka mpe mbongo yango nazwaka yango mpona ngai moko te malgré eza vision na nga mais eza ya ngai na mobali na ngai na ndako mama Nati aussi je suis sûr c'est pareil mposo ezalaki bongo te nde basi bapanzana ozomona mpona nini yo moninga mobali oyo wana bozoloba na ngai akoki kotala ta tuto tu wana nyonso te tala ta balombo na bato na nyonso tu ntango olingi otambola kaka yo moko na kiteti na yo na ndenge na yo moko epui na libala yango babalana batiele bango maboko bapesa na badot antuka kutu wana lisusu ekosimba te na bakisi lisusu esimba te olingi oignore mwasi na yo
po banotambola yo moko na ndenge na yo osala makambo na ndenge moko babanomela yo babanokobinda yo osimba te manasha esimba te anga seye moko nataka motu makasi ata paraki ndenge na nga nasoma kambisi na ngai natie babiloko na ngai nake nango nake boma nake bimisa mabisi manasha biso na etambola te na lisasa etambola te ti ekele boekufi esonga boekufi bisa sika occasion de etambola te ti batiango na matina sundelo yango lekela na makambo so basala yango na yebi te ti lelo depuis wana nde na comprenake so natia mobali na ngai na kati te ntango azotala ngai kala mosika 20 minutes azoyima alobi eloko te aza content te na koprogresse te na kokoprogresse te aza mobali na ngai tobala na manasha mpoka na longola bafoto na bamingo ngo amona bafoto na biso etumaka miso tu ozomona mpona nini boye eza nini yango ekomeli bato na kati ya mokili yango okomi na lokengu epa na soki lokengu motema monene eloko ozwi ata mwasa ya ngai mwasa yeba te mobali ayeba te c'est vrai mama nashanga naza na ngai tocontinue après oyo wana liboso tosalaki ezali quand même 2 heures merci na bato nyonso balandai biso na émission ya liboso parce que 2 heures c'est pas donné bato bazwaki mpenza moyen ya kotala yango en tout cas nasepelaki mingi souci na ngai eza kaka ekwea ta na famille moko oyo ekoki kochange naza na nga mosantu te naza moto ya malamu te nalobi teke oyo nyonso nga tozoloba nga naza parfaite j'ai pas dit ça naza na besoin pete moto ajuge nga nazoloba kaka likambo ndenge ezali nasenga ya saint esprit aguide biso mpo makambo oyo tozoloba ekoka kosimba ta na mitema ya mabala ya bato ebele oyo eza ya kozoka soki bokoki koyoka bokoka kochange sala effort oyoka ata moninga na yo pourquoi aza kose plaindre tout temps na problème oyo napusana nayoka nameka na kobongisa yo mpe moninga mutu oyo moninga apusani pembeni na yo komitya minene mingi te ntango apusani pembeni na yo elingi olobaka ateke ifo alobaka pardon eza déjà alingi se faire pardonner autrement yo mpe yoka ye yamba ye omoni voilà otalisi ye oyebisi ye soki moyen ezali na bopete boyobi bolobi osili obisimanga na bosimbani bosali priere esili omona kimia moko ekitela bino kimia moko ekitela bino epuis bokozwa na basolution epuis bokobosana nyonso tumbala moko eza yango ka bongo so boasocie nzambe te zero je vous aime beaucoup osoki lelo na asi awa mama nasha tosala effort masolo eza ebele ya koloba tokende yango ebele te tosoki lelo awa toya na biso nalingi bino mingi bozala bien en tout cas nzambe asimba mitema na bino eloko tozosenga ka changement na mabala c'est tout tosali bino te kosalela biso magie ka changement esili babiso nga mpe nalingi bino mingi napesi bango te na bao yanga mingi merci na babone nyonso basabonaki mikolo en tout cas merci de tout cœur nombre mais ezomata vraiment nayebi ke nzambe mpe naosembola loboko bacontinue kopartage babone bakoma mpe ebele mpe mateya oyo ekoya place ebele ah oui c'est vrai po nga susi na nga kutu ekoya nano na mitema ya bato oyo bazala kozoka bazala apese botia nano na se epuis botika kose victime botika likambo ke ngai c'est parce que ngai boye pa nga nazangi nga nazwi te nga nazangaki mokanda ngai komi lelalela mwana nzambe alelalela bon te pardon en tout cas tolobi à la prochaine topesi bambote ebele pa papa ringo baoya yo yango wana tozasi na moto apesa mbote te opesa papa ringo mbote te ngaka bana ngai bon totiki bino bakomitali bapesa papa ringo mbote te me ngai apesi papa ringo bambote ebele bambote ebele na tonton lucien na mwa pepito ya mokie baoya bino yango wana bye napesi pe ngaka bana ngai oyo nyonso toyebi kazala ndenge wana mwa pepito asa azwi mbote bana nyonso batika lopie te batantine na banoko pardon bana nano biama banoko na batantine na bana babotami lelo ya babebe bana oyebi kake na bakoko oyebi kake nga nazala mwana mapepito bambote mbote na mama Rit ya papa Dodé la femme de son mari mama pasa lelele lelele lelele